Papi, gen eto lo de la vie. Kuna balobi nini, kuna balobi nini. Awa balobi nini. Papi, gen eto lo de la vie. To lo de la vie. Papi, gen eto lo de la vie. Chers internautes, mbote. Et Oezali, site Nabino, tolobelavie.com. Lelo, je crois, ils ont une vidéo Mokweza qui circule partout dans les réseaux sociaux. Il y a Bana Obazongi Saki na Congo. Bisous tolobelavie, Boyebi, Batouba Benga Kebele, Balobi, Papi Gen, beaucoup Tanana, la marraine. Oh, il y a moi qui déjà pas méchant. Lelo, je crois que tout ça là la question-réponse, tout ça d'un côté, n'a aussi que la marraine micro, parce que n'a sentir que ceux qui n'ont lobby tous à la wana n'ont pas d'accord. Quand t'as gagné ma sou, alors n'a tiqué lié vraiment sans ça. Ils a pas si, ils a pas si. Bisous tous à bah parents, tout beau bana. Et quelles que soient les conditions, avant d'appeler sa marraine, n'a pas moulo moura mouké. Bande konanga toyebela nde konanga Roger yebela liboso bazai bana yo lelo zo leka na television o bakino bana bazaba na yo te baki bana nde konayo pozo mukando pite babotola pete mukanda na mboko we bien ote noti kala marene aloba mais ezalaki malau mingi oti ka bana ata na et pas il y a assistance sociale bon ça assistance sociale qui bana bazaba ndoki baba chor alors le kola bino bokangi bana wana bozong si ba motema wana natika na magana lo parce que et ça n'inga pas si restez connecté na tolo bela vie nga na zo bimana nga na otika marraine na pesi mbote ska batu nyoso oyo bokota la biso un marraine te pesi mbote pas Washington grand pays les grands pays les loko toyo momuni na kanda la marraine bino mo boyebi kara la marraine tatou. Lelo nazane sengote kandenge bozo landangai ba mama ba obalingaka la marena ba papa o balula la marena ba jeno balula la marena nazoe sabino la marena nazana kanda ya makasi kanda ya likambu oyo tozo mona eza koleka na communauté na biso congolaise ba papa ba mama tozo kende wapi bande konanga na pesi binona na bambote bele bisika bozali na banza biso nyonso tuli kambu oyo toza kolanda ngona ba YouTube mutu nyonso ayebi likambu oyo oya yebi ngote akolanda mwa ndambu onga naza kolobela ezali na papa moko avandaka na Saint-Étienne na province na biso awa ya France papa ngo kombo na ye Roger Makese mwasi na ye Solange bavandaka na Saint-Étienne. Couple wana babota bana mibale. Avant babota bana wana ye papa wana ye Roger Makese azalaka liboso na Congo avant ya poto. Asentaka mwasi o bazalaka na ye liboso. Atiki mwasi wana na zemi. Tango atiki na zemi aye na poto. Muninga mwasi atikali aboti pe bana na sima ya kobota la pauvre asali imoraji akufi atiki bana ba bebe bande konanga wana sikoyo Roger Makese azalaki deja na poto moya sala autrement ezate er wana pe nanu azwaki pe mukanda te moya zonga Congo ezate mwasi patikali akundami na Congo sikoyo bana wana mibale ya mapasa oya ba jumel ile ki ya ye Roger abandi koboko la bana na mama ya Roger babandi koboko la bana wana bande konanga ye pe Roger na poto abundi aye ko bala mwasi mususu mwasi wana bali kombo na ye nani Solange onga la marena na zobenga ye leki ya Lucifer akena bala leki ya Lucifer
Nazoe bisabino Solange wana ba yeko bota nepe bana mi bale. Me bana wana bazana numike. Hier Roger ayeko sala nyonso tala kaka vie ya Congo le lomboka na biso eza sou malamu te. Mboka ekoma kolia pasi, komela pasi, pasi na pasi bino nyonso boyebi pasi mboka na biso Congo. Bande konanga. Hier Roger ayeko sala nyonso ayeko sala regroupement familial. Bino mo boyebi regroupement familial le lopo ba bengi se lo bane koma boye. Lere basala ki regroupement familial, bazala ki nanu nanda kwa studio. Bazala ki na studio yena mwasi na Solange donc moi chambre mouke na salon l'air ba yeko bengi sa si l'air ba sali regroupement familial okwa pe babanda yeko bunda na misala nzamba yeko chalo boko talaka bano bakufela mama pasi bande konanga bazo boko ama epai ya mama leki epai ya tata mwasi pardon nzamba yeko sunga bana wana ba yeko ya poto l'air ba yeko kona bango sepeli. Batu nyonso tu basepeli, ah, kameme, Roger, abengi si bana na ye. Bande konanga pasi. Banda bana ba ya poto, bande konanga. Mwasi wana tangu kaka moni bana ye Solange, moteme vimbi. Bana ba ye poto na wita, bande konanga. Akomi ko maltrete bana. Ezana video moko e ucho sala, malobi lobi ya wepa ya ndeko nanga na peso bambote bele plaso zale pa ya Didier Masuki. Ye mwasi wana za koloba. Ndenge bana bayaki papi gen chana mwa parti wana ya muke wana olanda ye mwa sita wazo pesa histoire tangu bana bayaki poto papi gen chela ngana mwa parti wana po ngayi nazolo bela mwa veki ba pref chela biso parti wana mama nangina ye ba oboti bana yo kombye namboti bana set mwako akufa mwa na oroje aza kantem na fami ya mibale mwa na mibale Moi, on a mis balé, Azadi Bongo Roger, papa Zarapi. Papa na bango. Akoufa. Akoufa depuis quand? 73, le 28, 8 mois. Voilà. Et donc, Minel tombe 73, le 28. 45, Banda Tata Akoufa. Gana Boko, Libango, na Pasi. Na Pasi, na Mbongo, ya Braza Trafic, na Zaraki Makasi. Tika na milengi la kununa na ngayi, bana na ngayi, basunga ngayi. Mwana wana na yebili yebo yeti. Mwana ya ma. Na yebili moyo yuti wapi kona mwana na ngayi. Mwana na bana na ngayi nyoso ya mibali baza katre. Mwana lingi ngayi kaka ye wana. Anza, bidika buyo ewuti wapi. Ewuti wapi zambi, matina gana mabonde ni. Sikolo mama, na nenga ya kuyuka lisolo, mwana na yo, nenga kenanze la poto, akendela ngina mwenye ni pakuma na poto kuna. Nga imu ndu na sala, akendela kenanze la Luanda. Yonso kwa kena poto, yu mtu tinde na poto. Nga imu ndu kina nga yi. Mutoki nangai papa mutoki nangai ezangi singa kimia mutoki nangai ezangi singa kimia azabi zabitali lagadi kaboi mama yomutoboti papa Roger yomutoboti bana na onyonso nalingi avant to kita na quartier to zo témoignage ya moi deux trois personnes ya balabala to yito yoka yo mama na bosimo onyonso Papa Roger le bike bana o mibale baza bana na yete yete mtabota bango bazali bana ya mwana na yo ya mwasi Papa nazo yebate soko ye ayebite bana ngo ya yete abenda bango pona nini ade kalara bango pona bi pona usungaliki na ye na yebili bongo te yo yebi aza bango baza bana bana na ye bande konanga na banza bo ucho landa estre Oyo papi gena cheli bino, oyo bomoni mwasi nenga za koloba banda bana bayaki. Tangu bana baye, bana ba uti Afriki, bana baye bipotote. Na kisasa kuna ba masolo ebeta mara mingi za nango ya Angola. Puna kisasa Angola ekoma lokola poto na biso. Bino moro boyebi. Bino moro boyebi nenge ba tonga Angola. Tangu bana baye, ba telemi na bango na ba fenetre. Bazulu ba yi, tele ba imeblo lokola Angola. Paske ba mona kayango na ba televizyo ya kisasa. Ndenge ba mona kabala kisara Luanda, Luanda ezalo kwa poto. Ye mama moteme vimbi. Mama zo sepela lisusu te.
Bande konanga, ye mama komi ko maltraite bana. Ndeko mwasi mote mama be, yo solange yo, leki a Lucifer. Bota la niveau ya mote mama be. Bande konanga, akoma ko maltraite bana. Ko beta bana, ko kangela bana na chambre. Ya mwana makambo aboye bande konanga, il faut tout dénoncer quand on a police. Makambo, il faut tout dénoncer quand on a police. Pour makambo na zoloba, eza makambo bano ba lobby. Bande konanga, ko kangela bana na ba chambre. Ye a lobby, bana, ba bandaki ko sumba, bazo bomba nye, na kata ba saki, na ba sambetu. Bande ko, tozon a simamuke. Mwana se a komi na 8 ans. Bande konanga. Mwana sora linga kene wesa ou kene wese. Me yo mamo zo traumatize bana. Boko ta na wese nanga te mbata. Yo zo kena wese. Ozo ke bebi sa wese bande ko mwana uti Afrique. Mwana mesala na wese ya Libanda. Ayebi wese ya nda kute. Bande ko nanga. Mwana petetra zo vanda malamu te. Yo mama. Yo nde mutoko laksa mwana nenga ko vanda na wese. Yo mama. Yo mutoko lakisa mwana nenga ko sukola. Yo mutoko lakisa mwana nenga ko benda mai. Eh? Mwana ko kende wese, ayebi nenge babenda ramaite, asubi, asumbi, atiki karabongo, ale mbate na mkongo, pa! Ozo nbebi sa wese nanga, bandeko bana bakomo banga. Bana bakomi, likamke, tozo zong sabino na Kongo, tozo zong sabino, bandeko bana bakomi traumatize. Bana bakomo sani, bakomi ko sumba na bachase, bazo bomba, paske bazo banga mama. Eh, soki tata ye, abandi koloba, po soki bolandi malamu na video, mutoza koloba kaka ye solange le kia Lucifer. Na moni jamais sika, roja za koloba ke, bana, roja zolanda maloba oyo, ezo utana solange. Ndeko mwasi, yo po boti ya yo bana. Na moni onengo vandi na bana na yo, bazo sakana, na tkolo mona plaso zo tinzi ka bana te. Bana ya muninga, muninga kufa, akenda. Atika bana nena mokili. Bombanda nini yoko sala na bano. Soki mama la bangwa zangina mokili. Toko loba atangu mususu. Azo banga. Atangu mususu. Me mama. Mama la bangwa kufa. Bana bakola afeksyo ya mama ezate. Bana bakoli kana afeksyo ya koko. Na batata mwasi. Yonde fopesa bangwa afeksyo ya ba mama. Yonde mtoko edike bano yo. Yonde mtoko laksa bango nenge basuko laka. E komio, bana ba yebi kutu McDonald's te. Bana ba, eske bana wana. Muto olaksa bango McDonald's za yoti. Yonde muto olaksa bango, boli yaka oyo. Oyo na boy. Bana ba uti koya, ba mesana ki na ba guya biloka poto te. Ba mesana na ba ona ba guya biloka kisasa. Motema pasi nini yoro mon. O ba benga ki koko na bango. Ba lobi koko, madesu oyo, e bongite. Ale nyoso wana ka yom tozo luka ba ger. Ndeko mwasi, motema ma be. Na zwe bisabino, mwana mwasi ona Saint-Étienne. Aza motema ma be. Et en plus, yopo boti ya yo bana te. Pona niko maltraite bana baninga. Ti asali komplo, ayoka nina mobali. Bandeko nanga bolanda, ba yoka nina mobali. Ava ba yoka nana mobali, wana leta, alongoli bango na ndaku oyo ya studio, leta pesi bango 3 pièces. Donc, il y a bana wana pour exploiter bango. L'État pesi bango 3 pièces. Wana ye roja yebi ke baza bana na ye. Bande konanga ba ye basali ba magui, bazongi si bana na Congo. Tala niveau motema mabe. Bazongi si bana, bango batikali na 3 pièces. Et puis baza ko lia mbongo ya kaf. Bande konanga, botala niveau. Bota la niveau, ye tata le loko mo wanga na bana. O bana wana, bazalaki yangaite, bana ya leki nanga. Yoka niveau motema mabe. Papa, oko wanga na meba ba wanga na kamakila na yote. Roger, na kwebiso e loko moko. Exi mama zalakate na mokili. Exi ndeko azalakate. Exi mwana azalakate. Me exi mwasi azalaka. Moi c'est comme ka ex. Mais moi n'a jamais gozala ex. Ti na niveau motema ya mabeboe. Bazui bana bazongi si bana na Congo. Po bango ba renyaka na mbongo kaf. Bango ba renyé na 3 pièces bazui. Bande konanga, botala niveau ba congolais tozo kende. Niveau ya motema mabe. Yo mama Solange yo. Moi sou azanga motema ya mawa. Moi, je suis à Teka Moli, mon nom est Lucifer.
na pasteur na yo kende iko lukawana pasteur ya Lucifer. Oya ye po a baby sa famia batu. Oye bi mama ya Roche pasyo yo tcheye. Lelo soki mama Roche akufi eko zala na mutu na yo eh. Lelo soki mama Roche lali eko landa yo Solange. Lelo soki bandeko ya Roche basuye ba problem eko landa yo. Oza mwase motema mabe. Bandeko nanga tina nifo ya kozongi sabana na Congo. Oh bana baba nayi ko dessiner na mire ba oya yo oyo boti ba angelou bango ba dessiner na mire te ba oya yonde ba dessiner na mire te ba soubara na ba couche te ba soumbara na ba couche te hein pona nini ko ina mwana ya bana ya muninga pourquoi tina niveau yo o linga ta bana ya muninga te muninga na si alala kenda awele lino mobali te bana wana basali no bombanda te hein. Kaka yo mtoza koloba, lukute bele na munoko. Ya mwana na zo senga, na peple kongole, bande konanga. Ba mama nyoso ya Saint-Étienne. Ba papa nyoso ya Saint-Étienne. Botala kutu mungongwe kawukinga. Na lela ki telma, susi, soki na lati linete po miswe vimbi. Na talibana ndeba za kolela. Na bengi kisasa, fixi na nga ya ndaku. Na ebite fartire ya kombien? Bande konanga likola ko benga. Yangwana zolo banabino. Bose mobilize. Nga ila marena na koyana Saint-Étienne. Bande ko toke nene école. To sala ba pétition. Bana wana ba zonga. To signale na CAF. Ke ba exploite ki ba noyo. Po ba zwa nda kwa munene. Ba exploite ki ba noyo. Po ba liambon wa CAF. Bota la niveau ya Congolais. Hein? Boza ko exploiter bana ya mike. Po bolia mbongo wa l'état. Tato yo Roche ma kiese. Na mwasi ne Solange. Le ki a Lucifer. Nivo mute mama be. Ba mama nyoso. Ya Saint-Étienne. Ba papa. Bo telema. Bo sala march. Ba no ifo ba zonga na poto. Ba no ifo ba zonga. Na kisasa ba zo souffrir. Mai bazo mela ya pompi bana bakomi ko bela mabumu ko lia ezate ko mele ezate bandeko bana basi ba mesela ki na yaout ba mesedi na pati hein bota la sous elo kwa pasi bana na ko bana na bana poto basali 10 ans français bazo kwa kutu ko lobate mamo ya kangela bango la chambre alinga kutu bana balo ba français te kabalo ba lingala bota la niveau. Yango wano moni, ngala marena nazo beta sete, nazo waloba na ba peple kongole, ifo to change. Po mamoyo, pasteur na ene muto abimisi masolo, ke bana na basaba ndoki. Ki ndoki ya bano ya uti wapi. Tangu bozala ki na studio, bano bagi ba ndoki te. Tangu kafa bandiko futa bino, bana bakomi ba ndoki. Bozwi nda kwa munene, bana bakomi ba ndoki. Quel niveau? Bandeko, tozo kende wapi. Tozo kende wapi peple Kongolais. E komi likamuke, ndoki. Bana ba ndoki. Yangwana ba Kongolais. To change. To tika makamu ya likamuke ndoki. Ndoki. Bon, moni switi nango lelo. Bana ba tulelo ba se retrouve na Congo. Likolo ya ba faux pasteur. Ba sale la ranzambe na lukuta. Ba sale la ranzambe na skokeri. Basa ya la nzambe na kuesploate bandimi. Po akote lo bien. Si tu biso ba mama. Tozo maele. Po pasteur wana zwa yo bien. Abandi koloba. Keba mutu azandoki. Keba ndeko no azandoki. Mama no azandoki. Ndeko no azandoki. Ya wana ba kongole tozo maele. Soki lelo na ba kominote na biso. Bomoni batu ba zokanga batu ba ndoki. Batu wana bo benganga. Toko bimi sabango puasa. Po bazo bo ma communauté, bazo détruit ma famille. Yangwana nazalaki na kanda, na siliki makasi, mais nazo senga, na peuple congolais, to se mobiliser, bana wana mapasa, il faut bazonga na poto. Bano, il faut bazonga, pour ceux qui t'ont négligé, bano ba oyali soute. Yangwana nazolela, na combattant na biso munele babe ba sombo,
papa telema mobilisé pe côté na yo na zole la peine na boketwa yambo na Bruxelles papa telema na zo senga na ba mama nyoso to telema peuple congolais to telema to lela bana mapaso bazonga na poto ngai pe na zo bunda banoyo bakoka kozonga Roger balobi tala si mazonga moto yo tango salaka regroupement familial pona bana papa ozalaka normal ozalaki na bolingo ya bana na yo waneza message na ngala marena papa ozalaki na bolingo ya bana po même na famille bazolo bamba lobi Roger banaki kolala te pona bana na ye Roger banaki kolela mikolo nyoso po bana ne ba ya poto Roger salisa mabonde li même ti na niveau Congo po bana ba ya poto Roger na moma wana bana bazaki bandoki te mais Roger fungola misu tango bana ba ye poto Roger mbala moko bakomi ko mvute yo na Solange Solange en mvute yo tala nzunzu wo mwasi wana zanango ye ka mutazo zo parole ye ka mutazo bimisa mutu en mvute yo tala lelo bana na yo makila na yo o prefero bwa ka bango papa, liye pasteur, ava ya mona ki ndoki ya bana. Ifala aye bisa yo koma, mwasi o ya yo mvuta kayo. Amona ki mvutma ya mwasi na ote, ya monika ki ndoki ya bana. Keba, Roger, zwa maele. Roger, zwa maele. Omone libota no, Roger bako boya yote. Libota no bako chama bolongo na se bako sambela. Libota na yo bazo bunda, Roger kozonga mutu. Pomoni bana wana bazama kila na yo bakozonga na poto message nanga yango wana ba mama ba papa eza kanda la marena na siliki makasi po niveau ba kongole tozo kende tozo bunga ba mama yango wana na FC bino to se mobiliser ba mama to telema ba papa to telema to bunda po na mwana na bana na biso mapasa bazonga na poto Bota la bana kitoro boe bandeko. Oyebi boni ba oluka bana bazo zwate. Oyebi boni o bazo mona pasi lelo. Ba milieu vandeli ba ona ndako. Me bazo mona bana te. Papa yon zamba sala o grass. Ozo zwa bana ozo buaka. Roger, zwa mikumba na yo. Mema bana noti na suka. Mema bana noti na suka. Message na ngala marena. Yango wana kwa.